Tolanda na biso ba interview na Congo. Tomona ba ambassadeur ebele ya ba cause a okaka na mboka na biso. Mais to lelo na moni ke toza na ba qualité ya ba ambassadeur et la qualité. Toza qualité, toza na qualité na qualité, ba qualité ya différence ezali. Conférence où inosbi auti ko sala na PAM. Programme alimentaire mondial. Français ou yasali maintient capacité ya ba question ou yazali ko azali ko zwa na ba façon azali ko répondre na ba question wana mentalité en alo na bisaka bino ke inosbi aza aza vie na kati sagesse aza ko loba aza ko bimisa na kati ba interview wana ba musicien ebele toyo ki toyo bi bango na kumba ba ambassadeur batika la jamais ko sala conférence ya boy ba zwa pe donc ba zwita ya ko sala conférence na français bandeliti na suka. Et puis, a signé donc, inosbi a zui makamomi balé. Moko eza pona alimentation, et puis eloko moussous eza na volé éducation. Donc, eza double ambassadeur ya inosbi a outiko zwa. A outiko zwa des ambassadeurs, a zui azan ambassadeur ya na nutrition, et puis na côté éducation. Pourquoi ba porter choix na inosbi et pas ba toumisousou? Nyoso wana ezo konne na no ezo konté na notoriété ya moto. Inosbi ce n'est pas n'importe qui otomona kana Congo. Inosbi il a déjà fait parler de lui na ba makambo ebele. Ba aide humanitaire wa salaka. Ba makambo ebele wa sala a ba charité wa salaka pona ko œuvrer na cause ya ba pauvre. Inosbi a fait parler de lui si l'échec international. Et n'a pas ça que inosbi azalaka internationalité azalaka mondial. Programme de nourriture mondiale wana eza internationalité, eza programme de nourriture mondiale, eza ya monde. Inosbi il a fait parler de lui au-delà ya ba frontière na ye. Et toza koyoka inosbi biso ba congolais tozo zoye na muke. Mais na gouvernement ya États-Unis, gouvernement ya États-Unis wana ba yebi ki ye inosbi. À part makambo ya PAM, inosbi moi si aza ko représenter nani PAM, moi si ya makene azaki nani sénateur ya États-Unis. Donc bango baeba ki déjà inosbi kutu kala depuis kala erka inosbi na ba 14 à 15 déjà bango bazo ba donc ba sénateur États-Unis baeba ki inosbi déjà que il y a un enfant une étoile qui est né au Congo. Ba sigato zomona ba banani ba pame oyo baza koya pemene inosbi basi ya ba makeno wana eza neti ba mage baza koya ko rendre hommage na étoile na biso étoile felante étoile oyo eza ko briller tellement makasi koleka kutu Afrique inosbi ye wana eza te ke inosbi mtu azo kende koluka bango baza komona étoile bango baza ba mage baza koya vers le Messie vers l'homme qui tient le pouvoir de la musique africaine. Baza koya, combien de musiciens baza wana? Nani mutoyoka pena ake kolo aleki abandiko solo la asali makambu ya grave azati. Inosbi azo sala makambu na ye avec preuve à l'appui. Preuve à l'appui. Ndenge batu bazali kondima Yesu te, ndenge moko pe bazati batu bazali kondima Inosbi te, mais œuvre ya Inosbi eza ko solo la makasi. Balo bakapeli susu a quelque chose un malheur est bon toza ko bato ebele baza ko loba baza ko négliger inosbi mais savoir faire na ye qualité artistique na ye qualité professionnelle na ye ezali susu ya ko lobelati bato lokola ba Rick Ross soki baza ko reconnaître loko wana toza sika na ba deleka na biso na media bato batangate baza ko vivre na media pona nzala baebi ba Valeria ya mutu te pona bango eza mbongo mais gloire à Dieu mutu lokola Rick Ross ye era za koloba za kotanga kombo ya Inosbi eza sou niveau na biso te batu nyoso bayoka ki emission wana bayoka ki live ya Rick Ross déjà Inosbi asi ayoka ni monde entier aza sou niveau ya ki international te yaza monde entier Inosbi ake ko représenter Congo Afrique francophone na Accra. Monde anglophone nyoso miso zalaki braqué et pa ya Inosbi.
Et puis Inosbi, comme il est malin, comme il est intelligent, Erinaïb Sagabino, Inosbi c'était un artiste exceptionnel autozui na Congo tokozwa après 50 ans. Parce que autozwa keza kofiolo mini. Le lotoza skana Inosbi. Et kozwa tapo tozwa musicien loko la Inosbi. Le musicien le plus côtoyé, le lot, à ta soki communauté na biso congolaise za kobomba. Le musicien le plus côtoyé na ba artiste ya libanda kol na Congo le lot, eza Inosbi. Inosbi na 2022 asala ki plus soki de 7 featuring. 2023 asali 6 soki 7. 2024 déjà asia bani na mibale. Et lobela kama kama ba Nigeria côté ba featuring, mutu asala plus de 4 featuring avec ba Nigeria, eza Inosbi le seul. Est-ce que les Congolais ont besoin de Makambouana? Le seul musicien na Congo, na Congo depuis Congo Banda, le seul musicien qui a sali fit na ba grand na ba légende, c'est Inosbi. A Banda qui na Wera son. Chereza na eloko, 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 Nzembouana, Wera son. Deuxième abeti Elengi avec Koffi Olomide. Lelo abeti Maboko Milayi avec Awilo Longomba. Le vieux là, on reconnaît également l'étoile brillante de Inosbi. Baza Komona, le jeune qui n'est le jeune le plus combattu, mais n'est jamais abattu. Baza Kobeta et côté Nyonso, mais l'étoile est toujours qu'on brille très haut. Bavio Anna Nyonso, Baza qu'on reconnaît grandeur à Inosbi. Grandeur na ye. Werason, a yemba na ye. A pesa chance Koffi Olomide a yemba na ye a pesa chance Awilo Longomba a yemba na ye a zo pesa chance bangonyo swana jiben pia na kalamingi toti na etats na soki na France alobi me ake na bam na babare moko boy exceptionnel a mindele bazo kuna bazo beta Inosbi donc Inosbi ata soki biso ba congolais toza ko reconnaître yete libanda aza plein na plein na plein bazo linga ye makasi. A beti bako azo ayembi na ba togolais, ayembi na ba guinéen, ayembi na ba ivoirien. Kaka Inosbi wana. Sa makelele. Un musicien soki ya sali makambu na ye et bimaka toujours différent na batu nyoso. Yango toza koloto benga ke mutu ya ba créativité. Ayaka na makambu moko ya sika toujours. Nzembo o déjà tozo kasete si le toi et ba sala ngo déjà ba challenge belé. Bozomona ki professionnalisme ya Inosbi. Il ne veut pas nous amener la même chose chaque jour. Il ne veut pas la monotonie dans ce qu'il fait. C'est un monsieur qui n'a pas peur de challenge. Ayembaka na mutu nyonso même si ozana sixete tina aucun aura soki osengi koyemba naye Inosbi aza ko approcher yo boko yemba. Ayemba na batuto yebite lelo bazo yebana. Ça c'est Inosbi. Na kozala kosala makambwana, il faut kozala professionnel. Il faut kozala mutu ya ba improvisation parce que erozo yemba na mutu za professionnalité. Il faut kolakisa ye kozala professionnalisme, kozala mutu ba créativité, kolakisa ye makambu. Kozala mutu moko ba improvisation pona kubimisa loko ya bien. Lelo aza kubimisa Nzembo na nani oyo? Stone Boy ya Ghana. Wana nyoso ezako mema miziki na biso likolo parce que Inosbi oza la star ite soki alingi koyemba nayo akoyemba ba musicien bele na Congo il faut ozala donc pour ba yemba nayo il faut bondela il faut ba commissioner ti babanyama moko boy bazoba mais Inosbi ayemba na Gazma Fabulous na o ayemba oti koyemba na garçon moko boy bayembi comme bakimba comme bazay belebelo comme na ebite je m'excuse na ndenge ya mabete mais tout le monde qui avec San Marino ayemba na bango tout azana kobanga te parce que il sait ce qu'il est et puis ce qui Inosbi azako sala azako yemba ba featuring na ye en tout cas azako tia motema na kati ba featuring nyoso Inosbi azako sala tozo yoka ezako yemba ma partout ezako cartonner ezako la kisa kazana touche ya succès touche ya kopesa ka bato étoile pe azako kabela bato pe mwa lumière na ye c'est ça etozako benga lelo soki lelo bato bakomi koloba Inosbi akomi légende a
na age ya kimwana muke. Akomi les gens na age ya kimwana muke. Et puis aza na album kaka moko sur le marché. Moko. Le loto zo c'est la deuxième album. Mais avant deuxième album me bima toza aza ko bimise la biso et loko moko toza ko benga baza ko benga nini pré-album, ezaneti EP, ezaneti maxi single moko boye. Donc avant goût album et combo nango EP calcul oyo kozala déjà na 5 titres ba bayebi bayebi 5 titres on a déjà ba playlist ça déjà wana toza na CTO déjà nga na sina yebi number 1 toza na bango kaka te toza na banzembo zaka kawana tuka bokende boza la pre ya kende ko télécharger musique ya bien musique organique musique bio musique oyo ezana introduction musique ezana développement ezana conclusion musique ezana émotion na kati El boza ko bina nzembo boza ko sepela ezate ke oyembi nzembo ozo banga mama aza pembeni papa aza pembeni te ye elaza ayembi abimisi nzembo ayembi bolingo akozo pesa ngo dimension moko general soka ayembi makambo afro congo aza ko pesa biso message ya courage message ya ko affronter monde message d'encouragement message ya motivation ngai naza menani gardien ya so ya ba griffe ya monde entier ba griffe boza na Australie na Allemagne na Europe mobimba ezala ba pays scandinave na Canada na États-Unis Afrique mobimba bana Maroc nazana ba baza benga apatina Maroc ba Tunisie ba Algérie to kiti ba Tchad pe na mutu mutu benga apatina Tchad pona ka ba griffe to kiti na ba Angola ba Congo Brazza ba Zambie Toketi na Afrique du Sud, album EP, mini album EP Ezobima. Avec 10 euros kaka ya pamba, soit 10 dollars, oza na album Mobimba. Ezate ke no, oh, lelo na somba ta 5, lom na somba kuna 5, na zaka na 10 dollars. Te, inospi a pesibi so chance, avec 10 dollars, ozi album Mobimba. 10 dollars au télécharger album Mobimba et puis 10 dollars au streamer na yo sanza Mobimba za ko streamer banzembo inosubi donc na minute yo oya ko streamer oya ko somba nzembo to banda ko sala challenge ya ko laksata ba récit ya ko somba ya ko télécharger oya télécharger nzembo eza la tayo kene ko tala ya pamba to pe sa chance inosubi a pesi biso musique a pesi biso clip nini neto ko pesa ye soki a pesi biso musique a pesi pe clip biso to kopesa nini ba téléchargement biso to kopesa nini ba streaming wana ndelo ko to kopesa ko lakisa merci na makambo sali biso to kopesa ba streaming to kopesa ye ba téléchargement en tout cas nga Gilmas muyomba batoto yote noko ya batu tout bola nanga bo kende ko s'abonner pe na ba chaîne nanga ba place nyoso nazali kala mingi te na zoko ta TikTok mote kopela. En tout cas, ba challenge to sala nga pe kala mingi te na kosala challenge ya sete na nga na silisa nyongo ya ba griffe. Tumonani aplise nga mutu na bino.